Jalino, on a biso peut-être bon on dirait ça comédie, les comédie c'est Saint-Esprit à sakana na ngote. Ngana lala ki na ngi révélation za ba biso na kemeka, keni na saki kole na mai. Na espace lepa. Qui ozo biki sa malade sida li kasa na ngoza. Donc il faut non to tamboli. Si tu comme non na zo baté bon tout kota kati. Na zo baté Saint-Esprit mutezo ta musabiso to sala. Ça na kimia na caméra même ça na kimia et ça va comédie te la muki na tongo to uti musika na centre ville pour plati na suka awa donc ça comédie te ngana ça o nzamba osindanga mais tout ça la ratonga atala nga moni c'est tout rosonga kuna yango yo meki sa sida yeyo emeka siko yo révélation ngo zaki ndenge nini expliquer na bato merci Seigneur expliquer na bato révélation c'est ndenge hein bon pour la bato bolanda biso j'espère que bino makamyo songo na ngo ba je non o eza comédie te malgré tout ça la comédie ma makamyo ba sakana na ngo te bomoninga emeka ninga la luna garçon zanga lisumu na lalaki na poko ya dimanche na zo révélation c'est Dieu qui m'a relevé donc kende na mai mobo na lepa na se ya pont ekasa moko ezawa na ngam na kokide yo yango nabengaki bino bato ya media bozala nanga donc boloba oyo eza kisa sida yango oyo donc tosala nango ndenge nini kisa sida yango oyo me nayebi nkombo nango te nazwi na nkombo nango te mezaniko formule mpo bato balanda bato bayeba po omoni na okamwa kutu na okamwa yango wana nga mpe bangi naloba boye soki omoni koza na sida kobanga te bato tuko baza na sida oza na Kinshasa oza na Europe oza wapi kobanga te benga biso na numero na biso oyo eza wana benganga tosala essai parce que makambo nzambe basakana nango te donc ozosala essai ou bien oza sire na formule ou bien ntango nga nazwaki révélation wana nazalaki na arrondissement te maintenant namoni esalami plus de 2 fois nzambe aloba nanga kende bon sikoyo eloko nyonso econvaincre yo ke yango eloko econvaincre nga eza yango parce que nalie nalotaki na place nalotaki noto na place autant na ye motema ebeti engali eloko nga amoni bino omoni yango te to amoni likasa oyo engali vraimen makasi donc yango sur ce yango omoni ke eza révélation ekobikisa bato donc nayebi te bakolia yango ya mobesu eza yango nzambe ayebisa ngai tokotumba yango donc tozotumba yango mai wana ekobima nde moto akomela yango te sikoyo nzete eza moko oyo omoni wana sikoyo nayebi te bon na minute ekomi kopa mbongo ekomi kopa mbongo nakolakisa yango kaka boye te na minute ekomi kopa mbongo yo nazwi na moke boye mpo so nalakisi bino bomoi teke bato mosusu bakoma koya sikoyo estce eza ebele mpo bato soki baya ebele bon eza tellement ebele yango nazoprécise soki oyebi koza na sida kobanga te yaka te na kokoso bato bayeba te benga biso ya banimero wana moto oyeba te topande sango te nde ntango okosala esei ndenge nzambe ayebisa yanga moto aza na sida ndenge akomelela yango nde surse nde okotémoigne tokolekisa mais ntango okoya moto ofilme yo kozala te donc bandeko balandi nazo comprendre te donc nga moko na comprendre te l'artiste Emeka aye na ndako ayebisi nga ke révélation donc biloko mosusu bon tozwa yango il faut tondima mosusu mpe yango tobeyi tolanda donc révélation ezali Emeka azwi révélation alobi tokende tiki nkolo tobandaki kotambola na kotambola donc bandeko na nga ta nde na toki kutu donc tokende kotambola na kotambola ti toyo ekota awa donc soki bomona image oyo alobi aza na kisi ya sida donc c'est à dire bapesi révélation ya kisi ya sida donc soki bino bokoti retard yango na osignale bino yango moni tokoti awa Emeka expliquer lisusu bato nyonso baolanda ngai oyo eza kisi ya sida nga te nasali yango no nzambe moto alotisi ngai yango na ndoto donc nazali mpena révélé par lui-même le Dieu donc eza bajeu te boya vraiment tomeka yango ngai na bino soki oza na sida nayebi kokobanga benga ngai na ndenge katimini tokopanga okomona soki mpe naza ya faux nzambe mpeka moto akoyeba soki ezali ndoto moko ya ntina te parce que ngai mpe nalota apamba te mpo ngai bandoto na ngai nyonso ekokisamaka donc nayebi te eza mbala liboso barévélé sur guérison ya maladie ou bien je sais pas bon ntango eboleyaka ngai nazwa yango déjà nayebaka malade moko bokoya na Afrique ekobeta forme kisi nango formule nzango nzambe apesanga te mais nayeba da malade moko bokoya nalotaka yango déjà
mais bisa ba proche na ba on a bien l'autre malade mo ba dia ayo ba aventure yango ce temps on a moni ya oyo yango moni ko kombo nango ba pesa ki yo te kombo nango nzamba pesa yango te mais jour nzamba ba pesa kombo nango pe na oya dans les gars ba média pe même na ba est-ce que bon so kutani ngana zo kamo bon so kutani côté mususu na yango peut-être biso to yeba ngondeni bon bino mo pe boye bango za te posa secret na peut-être nzamba sal ke na nginda na eloko boye bango peut-être donc yo sali yango siko révélation eza ofele donc nzambe abisenga au moins balu komona nzambe fo nyokwama te na lobi so bakena ba mangenge yo mo nzambe babaki peut-être pe na ba cité ça mais ko bongo ni mutema te o ngana sambo ngana nzambe masumu ngana nzambe tande yo ko révélation ya kaka pa batu mingi bakota ba retraite ba nini ba ko saka na bi batu so bakena ba retraite ba beta ba 1000 retraites si le lovi na bango bongaka donc église eza yo moko ya on anglais boloba don't go to the church be the church donc aucune église te ndongo okende église wana soki yo moko mikomisa église te bandeko balandi oyo eza première partie donc nanga mo mpe zokamusanga mais biloko yango mokili tokamwa asu te emeka memi biso oyo azwikisa sida sikoyo deuxième partie nango ekozala toyeba mpenza tolandela yango bien mpo nazokoka uti kotuna baquestion te mpo donc naza donc taka émotionné na makambo yo yebi mno aza na sida kende conseiller ye senga ba pardon aya pe ba onga pe na yebi tokomeka na bango longo question asuka emeka révélation uti pa nzambe apesi yango fele yo siko olingi otia makambo ya mbongo ndenge nini mais mokili déjà nde nzambe asala biso mbongo nzambe asala biso mituka te qu'est-ce que nzambe ayebisaki oke yo ifofutisa bato oui nzambe asala futisa ngo bato fo mbongo parce que nga to na lotaki ndoto wana pongi na nalalaki wana bon pesa contact na yo tosuka nano pesa contact na yo yebisa bango rassurer bango bana poto oyo ezanga te te na bana kini mpe bana mokili mobimba bana poto mokili mobimba ezanga te eza nzambe donc nazanga baprocédure bie to aloba na bino mais oyo ngana biso bino eza ndoto nalotaki nzambe alosa ngai kekisi mo bobimi likasa mo boza nango déjà na Congo eza likasa ya sida nde nga na meki mpe kodute moke mais pour la deuxième façon nzambe alotinga yango yana monaki eza bajete numéro nange eza plus 243 84 244 60 32 donc benganga kaka so oza ndeko na sida te mo oza na sida tobomba secret tolobaloba te po taka mama nzambe babombaka nanu tolekisaka bamédia te eza ya bajete mamiso soki kolanda oyebi soki oza moto ya sida aloba Jade Maïn so oza moto ya sida atindela ngai Christelle Mateka so oza moto ya sida atindela ngai Mamita Aminata Mati Matondo soki oza na moto ya sida atindela ngai c'est actif lutete King Fleuridor bana moto volka so oyebi moto na sida botindela ngai bato saki kano oyebi moto na sida atindela courage charge ya kinkole moto asima mpango nyonso ya kinkole soki oyebi oza moto ya sida atindela ngai tomeka yango merci beaucoup na signale bino ke toza na Socrate TV donc Socrate TV tolandaka partout place bozalaka donc toye emeka azwi nga ataka baso mouton mais tosupporte toye ti awa na kinkole omwana na cadre boye donc eza première partie deuxième partie ezali yango nalobi mwanta naza na émotion tellement fatigue yango topesi bino na flash donc tokende yango malembe toyeba mpenza soki makambo yango ezokende mpo ngai nakopesa mpe information moko te oyo vérifie mpenza te mais lokola ye insistaki kaka donc yango toye kote oyo donc bolike bosabone kaka na massivement na Socrate TV emeka luna officiel bokozwa babiloko ya boye donc mikolo na koti makambo mingi otetalelanga boye nazali